Na ntongo, bato tu lokola bayebi ke nga azala na Pululu, bayebi ke nga chef ya groupe na ye, bandi kobenga ngo: "Pululu akufi, Pululu." Oh, na comprendre te. Nazwi telefone, ntango na active, nakoti na Facebook, nata boye na ANTPC na nini na biso, namoni batie photo ya Pululu, Pululu akufi. Nabi oyo eza baaventure to nini? Nabengi ye: "Allo?" Alobi: "Allo." Nde nini? Bien, ome yo oyebi te ke batie photo na Facebook, okufi? Mama, crédit esili ngai. Mama, nazongi na groupe ANTPC, nakomi: "Oh, boti koloba akufi." Ngai na toswana esiko. Navai ne trop, navandaka na ye, tozalaka ere moko te. Arrivaka navai na masa na nga Vie de Loin, totongana ye, parce que ere moko totongana entre nous mpe botongana kaka ndenge boviva na bankoya mo. Vie de la efanga na ngai, yaya, navanda na bato wana, bato te. Naovanda ndako moko na Pululu, na Anse, na Duchesse, ndako na ngai moko. Me bankomo basala ngai, me ovanda na bato bakangisa oyo binemi. Bato mosusu balingaka te bamona kolela na bango na miso ya bato. C'est un peu ça. Donc bamal bouche batika koloba du n'importe quoi à l'égard ya bandeko oyo bazalaki penepene ya mowei. Bato nyonso te, hein? Bato nyonso te baza na choc ndenge moko. Totalaka mingi Congo America TV, tosabone en tout cas, tosabone na Congo America TV. Je le répète encore, Congo America TV, tosabone, parce que Pierrot Ndombasi akojimine bango. Soki olingo jimine Congo America, nga na jimine yo. Suka. Ongo jimine vedi bravo BBM, nga na jimine yo. Moto. O jimine ya mayo, na jimine yo. Donc, nga kobamine. Ouais, vraiment, bonjour, très chers internautes. C'est avec douleur, c'est avec vraiment un sentiment de plaire, un sentiment encore de plus. BBM Bravo, le premier artiste de la presse congolaise, asimbeli bino micro, parce que toza vraiment na pasi oyo ekomeli biso na ndako oyo biso ozalaka. Pasi ekomeli biso. Donc Congo Amérique ensemble na bino topleurer artiste na biso Chico Pululu. Bon, totambusa mwa micro na biso, tosola na quelques artistes. En tout cas, Papa Je t'aime alobi oyo akufi aza artiste ya olele na kicomédie. Ndenge ye azala kojouer, toyoka ye ndenge nini na koimprovise batableau oyo emarka ye na période ya Chiko Pululu. Shaya enoyani moshesha na motema pasi na anisi ye ase oyema esia bato baza omona ye ambiance mo ya bien, motema pasi na baba basio aza esu te, tozwa esu wapi? Ah! Namona lowa ndoto emo lowa lisano emo lowa elomomo ezala na yo te, nzane eza eso. Ah! Iwayo iwayo sosa mutu netosani toya ndeko na biso ine ntina ndako no mabawa yozwa. Ah, si opo otii baniana na pasi na anisi esusu na nzembo tomesela nzembo papa biso sans souci imobimba. Ah, si opo otie bapasi, vraiment eza pasi, eza pasi, eza pasi. Donc tokolela ye vraiment na art. Si après lesi peut-être sauve parce que c'est pas autre. Zayok itakonki nayoki bapala lwa mosika kanzi nayabwi mpe eza ya solo sai mosika na poto ayoya banoya susu te dinola keno na kitambo e baso mamo nayoki eya ya solo. Esili te, buyibuyi na bilibili na ola ayo bibili banoya yo abibili awakwako atika kubabwe endimaki tezai oh. Haya suru yake nyaiseji bongo wewaganya kukufa pwani oh. Eza apasi. Apart koleka na banzela oyo nyonso biso toleki, banzela oyo acteur alekaki, président Chiko Pululu asalaki mpe groupe na ye oyo azala kotravaille mpe na comité directeur. En dehors ozala na baartiste, toza na moko ya bachef ya groupe na ye, akobetela biso lisolo comment azalaki na président na ye, batravaille ndenge nini, ese abelaki, il a fait combien de temps na malade oyo lelo tomona président na 2 heures du matin asaso apike crise, 5 heures moto aza esusu te. Bon, en fait, Pululu abeli te. Moi, c'est Randekita. Nga nde nazali chef ya groupe ya Pululu. Donc nga nde natikali na groupe na ye. En tant que président. Oui. En tant que responsable président te. Nga azalaki chef ya groupe na ye. Na Pululu avoyageaki, akendaki Brazzaville. Nga mpe nayeba ye te. Naye kobenga Koko. Donc nabenga liboso ya numéro ya Pululu mpo azala besoin nasola na ye. Koko azala na numéro na ye, Pululu mpe azala na numéro na ye. Mais nabengi na Vodacom ya Pululu, nazwi Koko mwasi na ye. Nde Koko ayebisi nga ke non, Rande, monstre avoyageaki. Après quelque temps, naye korappeler susu, nazwi su ka Koko. Ah Rande, monstre asayaki déjà, aza na passion, apase nga peti. Nde nini? Ah, yo ke voyage, chef ya groupe na yebi te ezalaka. Oh non Rande, ayi makambo boye, bon, so tokutana kaka na suki, mais faut tokutana, tosala eloko moko te. Oh non, tosala eloko, ça va. Soki okomi Bandal, sala nga sina oya na Bandal po tokutana na yo. Na ndenge lobi nakendaki kosala extrait ya clip ya Victoria, Vieux Cartouche abengaki ngai na Colonel Carl Lewis, bango bato batikali na Victoria ya King Kester Emeneya, nde babengaki ngai keno basali clip, basali générique moko ya video, bato babina na décembre, nakende kofilme yango. Nde nakendaki, nazongi ba une heure na ntongo, bato tout lokola bayebi ke ngai azala na Pululu, bayebi ke ngai chef ya groupe na ye, bandi kobenga ngo Pululu akufi, Pululu. Oh, na comprendre te, nazwi téléphone, ntango na active, nakoti na Facebook, natala boye na ANTPC na nini na biso, namoni batie photo ya Pululu, Pululu akufi. Nabi oyo eza ba aventure to nini? Nabengi ye, allo, alobi allo, nde nini bien? Oh, mais yo oyebi te ke batie photo na Facebook okufi? Mama, crédit esili ngai. Mama, nazongi na groupe ANTPC, nakomi oh, boti koloba akufi, ngai na toswana esiko nzoka esa soki nani yango ayamba telefone na ye, soki nani nayebi te, aexplique ngai pe te, ngai ye te, tout ça. Nde papa Henri aye kobenga nga, abandi kolelaka nde Shiko akufi. Na ndenge naye koapprendre ke akufi, nabengi, ayebisi nga noza nabenga Maswaku, babi ke corps ekende Ngaliema. Après quelque temps ayebisi nga eya Ngaliema susu te, yaka na cinquantenaire, nde naye awa na cinquantenaire. Travail ne trop, navandaka na ye, tozalaka heure moko te arrivaka ke tonavandi na masta na nga Vue de loin, totongana ye parce que heure moko totongana entre nous mpe botongana kaka ndenge boviva na bankoya moko. Vue de loin ayebisanga na ngai yaya, navanda na bato wana, bato te, naovanda ndako moko na Pululu na Anse na Duchesse, ndako na ngai moko, me bankomo basala ngai, me ovanda na bato bakangisa yo binemi, bovanda pa na ngai, me bolobisaka ngai te. Donc dernièrement na tozali na ndako pa na ngai, totine tournage ya Nada, tovide tournage, ayebisi ngai aya lokola toza na biso pembeni na wana Bandala awa, totana vanda na ngai na palais, tovandi na ye na ndako pa na ngai. Dieu. Merci beaucoup, nous avons compris que Arte aza vraiment na passe wana, bomona a toza entouré na ba président ba groupe, toye pas président Serge oh lelo aza moko ya ba acteur oyo pe parmi ceux toza na 5 oyo baosa République ya démocratique du Congo, ye pa aza na 4, tomoni so na cinquantenaire. Bonjour président. Bonjour Yaya, boni. Yayo eleki attaque sangwa mawa, boni santé premièrement. Santé eza bien, mais na minute oyo eza sous bien te. Santé ezalaki nango bien po tolamukaki na tongo tokende ba tournage, mais tozwi sango ya ndeko na biso akufi, leki na biso, pe ya son âme. Président, yo oza moko na koloba, nayoki mpe elobami deja mwa mingi. Chico Pululu aza acteur oyo abima epa président Fiston Saisai. Fiston Saisai lelo aza na Kinshasa, banda na Kitambo ti awa na cinquantenaire tozomona présence na ye te. Atere bino boza ba président organisation SMN, président NTPCP aza wa te. Qu'est-ce qui vous prouve que Fiston Saisai aza na Kinshasa? Qu'est-ce qui dit que président ya ANTPC, soki bango baye awa, est-ce qu'ils peuvent de leur gré kolamusa moto akufi? Moto esi akufi, peut-être lem sous choc oyo biso tozwi, bango ekozala 6 fois plus, 6 fois plus. Donc moto mosusu akozala amonani te na esika ya matanga, mais aza concentré, azolela, aboyi kolela na ye bato nyonso bamona yango. Parce que mbala mingi so moto akufi, bato nyonso balobaka ah, azalaki motu malamu, ah, azalaki moto akosalisa bato, ah, azalaki motu boye. Bato mosusu balingaka te bamona kolela na bango na miso ya bato. C'est un peu ça. Donc ba mal bouche batika koloba du n'importe quoi à l'égard ya bandeko oyo bazalaki penepene ya mowei. Bato nyonso te, hein? Bato nyonso te baza na choc ndenge moko. Merci. Nde papa Wemba pa loba bakolo matanga bakenda mbao bango, toyebi ke bazonga lelo oyo. Président, toza na cinquantenaire matanga ya Chico Pululu oyo atiki biso, mais toyebi ke président Dadi Kitambala aza na hôpital, ve météo mpe aza na hôpital. Okoki koloba nini, message nini okoki lancer na bato nyonso baotalo na monde? Bolingaka biso. Bosambela mpo na bandeko baza na bahopital. Soki ya kosunga bango ezali, bosunga bango. C'est ça l'essentiel. Merci beaucoup. Merci. En tout cas, toi pene artiste Lianza oyo a tournaka mpe to na site na bino oyo ya Congo America, wapi esika Pululu mpe a evraka mwa to. Bonjour artiste. Ouais, bonjour Ben. Toyebi te eloko ekweli biso vraiment, oki oloba nini mpona bato baolanda? Pasi. Pasi vraiment. Vraiment toyaki na tournage lelo na ntongo. Totourne tobanda pa ya Modero, tosuka pa ya Mayo. Donc subitement kaka na ba 4 ba 5 heures babengi ngai ke non, Chico akufi. Oyo ngai ndeko soki ya ndeko ya mwasi na ye to na biloko ya ndenge wana. Oyo akufaki, asalaki crise na butu epe akufa na ba 3 heures. Subitement bongo akufi, donc esalaki vraiment pasi. Nde après heure moko na kobenga ya maya maya pa ayebaki information te, nde bakomi koluka moyen ya kocontrole, aluka futiti, aomona ke non, akufaki ya solo. Donc moi biso fort. Ouais, to confirmer moi que Pululu akufi ya solo parce que minute oyo toza na morgue ya cinquantenaire. Nayebi te artiste, par rapport ba précision bozwi, so bozwi mpe te ya kosolola na bato bazalaki na ye, na bafamille na ye, nayebi te précision nini bozwi vraiment par rapport ya ndenge akufi. Ezaka mort subite, maladie ou comment? Bon, jusque là toyebi kaka asala ye crise na butu, akufi ye. Toyebi kaka asala ye crise epe akufi na ye, mais bon, suite mosusu ngana toyoki te. Mais information oyo nayoki, asalaki crise na butu, abengaki nga mpa moto ayaki na telefone na ye ke non, mwana nani Pululu akufi. Donc asalaki crise et puis tokei na hôpital ba 3 heures, akufi. Vraiment artiste, tosentir ndenge oloba mawa pene eza ya biso, eza ya bino. Toki ozwa ota mingi te, bino mo bocomprendre kaka. Vraiment toza na mpasi moko oyo ya biso, moko oyo ya bango. Baartiste auti bongo kite biso, donc nayebi ke mikolo oyo nyonso tozalaka wana mpona koyela bino baimage enfin ke kozala informé na makambo nyonso. Donc artiste, merci mpona ntango. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup.